Matayo mokapo ya 11. Tango Yesu asilisi kopesa bayekoli na ye 12 mibeko wana, alongwe kuna mpo akende koteya mpe kosakola na bamboka ya mokili yango. Yoane Mobatisi azalaki na boloko mpe ayokaki sango ya misala ya Kristo. Atindeli Yesu bayekoli na ye mosusu mpo na kotuna ye: Ozali moto oyo asengeli koya to tozela mosusu? Yesu azongiseli bango: Bokende koloba na Yoane makambo oyo boyoki mpe bomoni. Bato bakufa miso bazali komona, bato bakufa matoi bazali koyoka, bato bakufa makolo bazali kotambola, bato bazali na maladi ya maba babiki, bato bakufa bazali kosekwa, mpe bato ya mawa bazali koyoka nsango malamu. Esengo mingi na moto oyo atie ntembe te mpo na ngai. Awa bayekoli ya Yoane bakei, Yesu abandi koloba na bato mpo na Yoane. Bokendeki kotala nini na esobe? Lititi oyo mopepe ezali koningisa? Te. Bongo bokendeki kotala nini? Moto moko oyo alati bilamba ya kitoko? Te, mpo bato balataka bilamba ya kitoko bafandaka na bandako ya bakonzi. Bongo bokendeki kotala nini? Mosakoli ya Nzambe? Ee, mosakoli ya Nzambe. Nalobi na bino, ye aleki kutu mosakoli ya Nzambe. Mpo Yoane azali moto oyo bakoma na mikanda. Nzambe alobi: Tala, natindi ntoma na ngai liboso na yo mpo na kobongisela yo nzela. Nalobi na bino ya solo, na kati ya bato babotami awa na mokili, ata moto moko te aleki Yoane Mobatisi. Kasi na kati ya bato ya bokonzi ya likolo, moto ya suka aleki ye. Wuta ntango Yoane Mobatisi azalaki kosakola tee lelo, babandi kobunda bitumba mpo na bokonzi ya likolo, mpe bilombe bazali kowela mpo bakoma bato na yango. Mpamba te basakoli nyonso ya Nzambe mpe mibeko ya Moize bazalaki koyebisa nsango ya bokonzi tee na ntango ya Yoane. Soki bolingi kondimela ngai, Yoane azali Eliya oyo balobaki ete akoya. Moto azali na matoi, ayoka. Kasi bato ya lelo bakokani na banani? Bakokani na bana mike bafandi na zando mpe bazali koloba na baninga na bango: Tobeteli bino miziki, bobini te. Toyembeli bino banzembo ya mawa, boleli te. Yoane ayei, aboyi kolia mpe komela vino, bongo balobi: Ye azali na molimo mabe. Mwana ya moto ayei, azali kolia mpe komela, bongo balobi: Botala moto oyo, azali kokanisa kaka kolia mpe komela. Azali moninga ya bafutisi ya mpako mpe bato ya masumu. Kasi mayele ya Nzambe ezali komonana solo na misala na ye. Bongo Yesu abandi kogangela bamboka oyo ye asalaki bikamwiseli mingi, mpo bato ya mboka wana babongolaki mitema te. Alobi: Mawa mingi na bino bato ya mboka Korazini! Mawa na bino bato ya mboka Betsaida! Soki bikamwiseli oyo nasalaki epai na bino esalamaki na Tire mpe Sidoni, mbele bato ya kuna balingaki kolata basaki mpe kopakola putulu mpo na kolakisa ete babongoli mitema. Yango wana nalobi na bino, mokolo Nzambe akosambisa bato, etumbu na bino ekoleka ya Tire na Sidoni. Mpe yo Kafarnaumi, okanisi ete okomata te na likolo? Te, okokita te na lifelo. Mpo soki bikamwiseli oyo nasalaki epai na bino esalamaki na Sodome, mbele mboka wana elingaki kozala te lelo. Yango wana nalobi na bino, mokolo Nzambe akosambisa bato, etumbu na yo ekoleka ya Sodome. Na tango wana Yezu alobi: Ee Tata, Mokonzi ya likolo mpe ya se, natondi yo mingi mpo obombi makambo oyo na bato ya mayele mpe na bato bayekoli mingi, kasi olakisi yango na bana mike. Ee Tata, esalami bongo se lokola yo moko olingaki. Tata apesi makambo nyonso na maboko na ngai. Moto moko te ayebi Mwana, bobele Tata moto ayebi ye. Moto moko te ayebi Tata, bobele ye moko Mwana ayebi ye, na baoyo ye moko Mwana alingi alakisa bango Tata. Boya epai na ngai, bino nyonso oyo bozali komona mpasi mpe bolembi na mokumba, bongo nakopemisa bino. Bozala basaleli na ngai mpe boyekola mateya na ngai, bongo bokopema. Mpo nazali moto ya motema malamu mpe ya boboto. Kosalela ngai ezali mpasi te, mpe mokumba na ngai ezali kilo te.